Bambo na mande fweli. Yo zalaki na mboka nini? Kana zalaki na kwa mutu. Akata kwa mutu. Eloko nini yangwe bandaki? Eloko mama zalaki chef na biso oya bayaka, chef Kiamvu. Bapesa ki information ke population ezonyo kwa makuna. Tangwa ke Kiamvu wapi? Kiamvu oya bayaka. Akutaki mboka nini? Autagi ishasa memboka na wavanda nga na yebya ngote probleme akendela ikuna pona declaration bazote ke la biso biso becher na bazamba tangu ya yo ke information wana ake arrange probleme wana po ba bongisi me likamunyo so ya va ba refule biso boye e utaki na mboka o ba bengi kintele kiamva komela ki wana alobi ke na ye na mabele na bino na arrange ba probleme oyo ezoleka. Sikoyo chef oyo ya Kintele abengi chef de secteur. Chef de secteur kwa mutu ayebise ke biso awa mwaye zate mfumu ya basuku aye abotola biso mabele na biso. Ya basuku to ya bayaka. Ya bayaka. Abotola mabele. Donc ba bengi bengi ayebisi bango ba o bazaki na kati kuna ndenga bayoka ki bongo ale. Bakomgo refule biso ke soyi totale bango po bango population eza ebele biso eza mukie soyi te baboto la biso mabele bala moko gere bandi ba musuko kata bango ba mbele ba musu bazo bomo bango sur place bo biso bato za ki souple tokomgo kima na bazamba kolala na bazamba le omoni okajo yoko bima mutu ke zuyo yo komisa yoti ao donc citation eza ki bongo yo zokende na mboka ngai na zokende pena na kati ya territoire afishi. Na mboka ni? Mboka muteti. Ozana mwasi na bana? Nazana mwasi na bana misatu. Mwasi na bana misatu. Bazawa? Bazana seku na mama moka zwaki biso kwa awa. Zuli ya kaba loso. Mama moka zwi biso kuna. Amimaki mwa na apesa bango fufu. Bazana seku na. Siko bino boza koko deklare nini yangu kia mfakindi laka kuna. Bo deklara ka nini? Bokenda kuna kala, yu kenda kuna bandambula ni? Nga pena na kenai kala, mimi tenga na kenai kala na zeze mwa kaka oyu. Na kati bilanga, 3 bilanga na 2 hectare ya fufu na 1 hectare. Nani ya mimaka yu? Nga mogo mtu na kenda kala. Na, do, na oyu kaka sango, kaka ita bongo yu moko kei? Bo, na utaka na fesh na mwonke bangombe sili, misale sili na bamboka. Na mwonke te na kenanga plato. Na luka vipo ndenge na zaboe na zana papa te na zana mama te na zaka ngamoko ya wana mungi na mboka souffrance ezai bele na ten na plateau na luka mbongo ekoko sungana na bana ona zana bango iloko mimaki nga yangwana siko bozala ko somba bisobe bozo sala bilanga na bino bozo bimisa biloko mo nanyo ya deklara ki ke bilanga bozo somba talo po ye de genete koma na niveau bo wana biso mama to yebite po bato bazai bele. Je suis un peu plus de temps. Basi na bango nyoso baboyi na bango batikali na bango kuna. Batikali. Tava. Boza bien. Zidane.